nazali congolais. Nayibi Simon Kimbangu. Nazali mokonzi na biso lelo naye epai ya chef spirituel. Asala na ma oyo ya libi. Bandeko balandiko kama mbula oya 2021 memi biso makambo ebele ndenge kaka papa Simon Kimbangu aloba yango na 1921 lelo esali 100 ans ete bokoyamba mabota nyonso ya mokili awa na ngomba ya Bule nkolo esu nde akosangisa bino bobosana yango te bandeko bandi mbula oyo makambo ebele tosi tomoni lelo le 2 novembre 2021 ezali bongo tour ya star monene ya mboka oyo Koffi Olomide asili kokomela biso awa na kamba eluselemi na bandi tozali komona cortege ne yango nde esili kokoma. Na bokiti na motuka ayambami na protocole Alain oyo azalaka pembeni ya mokonzi ya Bule. La fois dans le côté à Nandako, il y a papa Malon, papa d'Angenda Kuntima. Ndako et ton ramakata ou papa chez nous d'Ayaka Awa Nankamba Yelouselemi. Asili Koyamba Mana Kati Yandako et pas Yamama Francine Moya Kosala Kanandako et papa Malon. De Asili Kope Sali Bonne Lia Boye et Neva Mate Nankamba Yelouselemi Soki Mopayaye, Togo Yambakae, Nali Bonne Lia Boutim Nabisho Kotabani Sali. Je suis congolais sans continuer à vivre sans congolais. Aïe pas pétro la maï, aïe pas natika boussotou d'yosso. Y'a l'on la maï, pea komisama yassika. Et razo pe sabino, merci, merci na kri. Lengi de zilingay. Batou bazali, batou bauta na télévision, la pece batou yosso, merci. Na lobi vive, mboka nkamba. Kongo, ils appellent mboka ya richesse. Oh, ils allient collègues mec. Voilà. Bienvenue à Mopao et nous allons à la mission.